Salut ba fanatique ya clan Wenge. Ningi nalongola confusion oyo ezoleka na ba réseaux sociaux par rapport ya événement oyo ba nyonso bazozela ya Ferre Gola na stade de Martyrs. Nga d'abord nakosenga eloko moko na tous les fanatiques ya clan Wenge. Boyebaka événement eza moko ya Ferre Gola. Bokende ko appuyer frère na bino. Eza pona culture ya mboka, pona promouvoir culture ya Congo. En tout cas, bolongola confusion boza na ke ngai Werrason, que ça soit ba collègues na ngai, tokoki ko boycotter concert ya Ferre Gola jamais de la vie. Nga surtout bana bawuta na kati ya ndako, nakozala contre bango te. Que ça soit des problèmes, natalaka lobi, natalaka relève. Alors bolonga wana mutu na bino. Nga na misana ko appuyer ba artistes congolais depuis très longtemps. Et puis mu eh, ah, ennemi na nga Werra ezalaka ba artistes congolais te. Donc nalingi na réseaux sociaux bolongola image wana. Alors omoni boyebi bino moko journée nationale hein, du poisson ezalaka chaque année. Navandi kaka, moi ça fait 5 mois ba contacter nga na boya kosala publicité nango na bino nazala le jour J. Eza nango fête oyo tokofete na ba pêcheurs, tolia ba mbisi na ba musiciens, ezaka une heure du temps. Soki esili abu nazongi na nga palais, soki temps mpe kozala nakosala pe so na nga mpona koencourager notre jeune frère. Mais namoni bolingo osala yango boule, bo créer ba fiche. Non, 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 eza Wera te. Wera jamais azalaka ennemi ya bana ya bota. Nakosala yango te. Bolongola yango, nasengi na bino. Clan Wenge, événement eza moko ya stade de Martyrs à faire bokende koappuyer. Alors polémique na mai yo, wo, soit, soit, bolongola yango.